Voilà, maman mon pauvre, maman Maboko. Voyez-moi cette ressemblance. Voyez-moi comment maman ressemble à sa fille. Voyez cette maman comment elle est joyeuse. Comment elle est heureuse de faire épouser et marier sa fille. Maman comme ma fille, voilà. Maman comme fille, maman bien soloni. Voilà. Un membre vous voyez ici, parce qu'à face à Kakomani, il a le sabo. Félicitations maman. Félicitations, toutes nos félicitations maman. Félicitations.
sombite na ebitende no. Yo yebiteke zambe comme na Canada. Ah bon? Loba na Noaïda. Et pas maman Espérance vous Ndofi kuna nya Césari. Attends, je demande. Bienvenue chez Espérance Ndofi. Épicerie mondiale et café. Maison Espérance Ndofi, Congo na kati ya Canada. Olingi kolamba na loboko ya ba femme africaine, yaka nyonso ezali. Bankolo, crevette, makenena, wangila, mbika, ndakala, kuanga ya pembe. Pona bopikili kibwa nzoto, makasu, ngadiadia peki mbiolongo. Nous sommes au 89 boulevard Saint-Raymond, Gatineau, Québec, au Canada. Olambi, Topesio. Aïda, oui, because c'est intéressant. Posant la Kinshasa, moi, je m'accamole au Canada. Ngasa kinasa na mega na kama gachika Aïda, y'a comme la maman moko. Eza bafano mo batali babi kasi mozando kuna ngombe bai bati bakasanga zanga famille kona depuis mama olanda mama moni bebe mama tai tina ajwana lokwa muninga no voilà donc mon ami Barisi Bazar ouais grâce à mon tozana merci on est là encore le vendredi bota mapasa amen. Félicitations la Donna. Merci, exemple de télévision. Je suis toute belle. Merci mon ami. Quelles sont tes impressions? Je pas de mots. Okay. Aujourd'hui, madame. Bien sûr. Non, c'est depuis le dimanche. Je suis reconnaissant. Bona Zamboya linganga, yambona linga ye. Banda kota vinanga, tout est transformé. Désormais, j'appartiens à Brian. Voilà, félicitations à toi, grâce à moi. Donc, babi vendredi, tu as souvent. Osaria, ayo odu ovi des trophées. Eh, au cas où tu vas te soucier. Eh, il y a une bonne invitation vendredi au moyen. Ben, c'est pas me jouer là. Coupé. Naïso. Teli. Mon peuple a commis un double péché. Ils m'ont abandonné, moi qui suis une source d'eau vive. Nanamela nani, nanamela Yesu, Koazali, Olingo. Nanamela nani, nanamela Yesu, Yeazali, Olingo. Olingo lokola maya pio na tangwa moi. Sokomeli ekitisi motema bolingo lokola maya pio na tangwa moi sokomeli ekitisi motema nanamela Yesu kwazali Manamela Yesu kwazali bolingo bolingo lokola maya pio na tangwa moi sokomeli ekitisi motema bolingo lokola maya pio na tangwa moi sokomeli ekitisi motema. Le dernier jour, le grand jour de la fête, Jésus s'est mis debout, s'écria, venez à moi, vous tous qui avez soif, je vous donnerai de l'eau vive, comme nous dit les Écritures. Wanezalaki kolobela biso nkolo e, pona molimo e, yango nde mosungi na biso, na tango pasi. Atili yango mpona baso bakondimela, ye masiya e, Manamela nani e, manamela Yesu kwazali bolingo ata komi na suka e, melankolo, lisungi malamu ezanga kwate oho.
likolo momo ya seko bolingo lokola mayapio mayapio natangwa moi sokomeli ekitisi olemba nzoto te ndeko nanga baye nyonso bamona ye makambo na bango ekongwana baye nyonso basima ye bokono na bango esila kasi ngai Yesu nalingi namona na ngai yo te kasi ngai Yesu kosala nga na mbela na ngai manamela nani ye manamela nani mai nyonso eza mai te yakomela solisa ya solo eza ngano Yesu ata yo ekoma ndima okozwa mwana na mai ya bomoi oyo ezali ngano Yesu mayapio natangwa moi sokomeli ekitisi motema bolingo lokola mayapio mayapio natangwa moi sokomeli ekitisi mainanga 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 tikalamela Yesu Yesu neliziba mai ya bomoi tikalamela Yesu bolingo ekitisanga motema ye ekitisanga motema eza bolingo ya Jésus-Christ mai na bomoi ya komela Yesu ya Yesu liziba mai ya bomoi tikalamela Yesu bolingo ekitisanga motema Papa, mettez une flèche à la famille de Grâce Témo, j'espère que vous n'avez rien à dire ici. Ce que vous avez dit, moi, mainanga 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 tikalamela Yesu Yesu neliziba mai ya lobi na bino azali kokota otelemi mpona kolekisa oyo ezali ngano Yesu mainanga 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 Yesu neliziba mai ya bomoi bolingo ekitisanga motema ye ekitisanga parce que tu as voulu. Seigneur, nous recommandons tout ce qui va se passer ici sous ta protection, sous ta bénédiction. Nous ordonnons à l'ennemi d'échouer dans tous ses plans au nom de Jésus-Christ. Prends contrôle, Seigneur, sois au milieu de nous au nom de Jésus du début à la fin, au nom puissant de notre Seigneur et Sauveur. Nous disons merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci. Alors, ma mariée de Bissot va gagner place. Nous allons à présent passer à la présentation de nos mariés, le roi ainsi que sa chère reine, le monsieur ainsi que sa chère épouse. Sous vos applaudissements, nous allons demander à monsieur Brian, ici présent, à Télémi, to betelier maboko makasi, to beti maboko, comme monsieur Brian va au voilà. To beti maboko, la Voilà. Ici devant, c'est lui
réussite. C'est lui qui a vaincu les principes, les caprices de la chère épouse Grâce. De son vrai nom, il s'appelle Pandju Odou Brian. Tobeteli ya maboko makasi pona oyo asali. Mobali ezali kaka te olakisaka biso oyo ozali. Mais ezali oconstruire vie na yo, odessiner avenir na yo. C'est ce qu'il a fait ce soir. Voilà pourquoi ils ont mérité le coup. Mais qui est Monsieur Pandju Brian? Monsieur Pandju Brian est fils de papa Pandju René, qui n'est pas avec nous ici malheureusement. Il est en France, à Paris, là où il nous suit. De PCA, merci pour apporter la vision mobile Kitoko, Mayele, mais mobile déterminé. Voilà pourquoi tout ça va dire Awa. Mayele surtout Mingi. Faut nuancer wana. Alors également il est fils de papa Pandju et de maman Lumbondo Denise. Maman n'est plus avec nous. Et c'est à Tikabiso moi Mikolo Mingi, moi Bamboula Mingi. Alors pour rendre hommage à cette femme de distinction, non seulement à Botaki, mais à ça qui en sorte que destin à moi naïs à la Malamu, nous allons nous lever et observer une petite à l'honneur de la mémoire de notre maman. Merci. Est-ce que la famille Pandju va petit mamoko voilà voilà qui ça va voir que on est balongi bino ne bali parce que nous sommes très heureux et fiers de votre présence. Vous pouvez regagner votre place. C'est Pandju que vous voyez Azali Bongo congolais, des pères et des mères. Je me répète. Monsieur Pandju Brian est congolais de père et de mère. Je risquerais de dire et des arrière-grands-parents. Il est vraiment sérieusement congolais, mais il ne réside pas avec nous ici. Il est résident en France, à Paris, là où il vit. Mais ce que vous voyez, il évolue beaucoup plus dans les entrepreneuriats. Il aime bien entreprendre. Mais lui, il est dans le domaine des standarding international. Tout ce qui est à travers le réchauffement climatique, conservation de la nature et tout ce qui va avec, lui il entreprend dans ces secteurs-là. Il entreprend en France, en RDC et dans divers pays du monde. Ouezali Bongo, une grande distinction, une fierté également pour la jeunesse congolaise, la diaspora Nabiso. Voilà pourquoi Nangonga Oyo, je vais très rapidement m'adresser à la diaspora congolaise au Bazamota Nabiso. Nous sommes fiers de notre profil de Yaboye. Nous n'avons pas besoin d'une diaspora car on va sur l'examabe. Les bisous tozito la qui s'appelle Batoa Malabo. Bateau Bavandiawa, Bazali Batoa diaspora et nous sommes fiers pour ces grands messieurs. To Bételier une fois de plus ma bobo Benzami. Voilà, le monsieur toujours dans cette optique-là a été élu en 2020 comme conseiller municipal, délégué du développement durable et transport en France. Donc, c'est vraiment un monsieur pétri de talent et très intelligent également. Il est dans le management et l'orientation, simplement parce qu'il a été, ou je dirais anciennement, il a travaillé comme directeur de campagne d'une députée française. Je cite comme ça Madame Marie-Pierre Rixin, qui est élue. Actuellement, elle est députée et le monsieur a travaillé comme son directeur de promotion, marketing, et je dirais comme ça, et des campagnes. Tout bête lié ma boko pour la distinction. Mon bas l'idée boye, mon bas l'idée profil, mon bas l'idée maïele. Et je pense que moi, Sinayo, elle est très fière de décrocher la trophée à Boye. C'est une fierté. Voilà, le monsieur Azali Bongo originaire de la province de Congo central. Là, on a le bagage des pères et des mères, Batouataki Tébé. Azam moi na Congo central. Azam na origine na bango tobenga ka Mongo loi secteur Luozi. Bato ba bibisaka bangando na mai football mais mingi peut-être voyage. La mingi to maintenir voyage. Quand to kozonga na mwasi to retrouver bisika o esangisa bango penza makasi. Soko kutena messieurs. Pandju Brian le 2 avril. Comment ça n'a pas été repris, ça va être bon anniversaire. Parce qu'à Botama le 2 avril.
Annette Roupé, ça t'est pour être talibinoté. Voilà, merci beaucoup. Sous vos applaudissements, le monsieur va reprendre sa place. Voilà. Bateau français, Balobaka, derrière un grand homme, se cache, mais moi je veux dire, se trouve, se pointe une grande dame. Pas grande par la taille, mais grande par sa façon d'être, par son esprit, par son âme. Alors avec votre permission, dans l'Umatombe Tamaboko, tout ça, la tonnerre d'applaudissements, dans Madame Grâce Temo Mopondo, Azali côté de Maton, Betty Maboko, Pe Milolo, voici Alibala. Tomettez maman s'il vous plaît. Ma maman, est-ce que Bazaliawa? Est-ce que ma maman Benzali Azar? On a l'idée de sentir ma maman. Voilà, tomettez maman pour ma casse s'il vous plaît. Voilà. La dame que vous voyez ici, pas plus tard que quelques jours ici, on l'appelait demoiselle. Mais dorénavant, apprenez à l'appeler Madame Panzo. Parce qu'elle appartient à un monsieur. Désormais, Grâce Démon dorénavant a promis engagé. Son prénom, elle s'appelle Démon Mopondo Grâce. Les intimes l'appellent passeport rouge, les queens, avec beaucoup de sobriquets autour. Et dorénavant, Tolomoli Baladona, Tolomoli passeport rouge, Tolomoli des queens, Tolomoli Gobenayo, Madame Panzou. Madame Panzou, ça te va à merveille, madame. Voilà, et c'est mon ami Soisali à que non, cette dame que vous voyez, elle a su gérer son homme, avancer avec lui jusqu'à ce que ton homme à un niveau Oyo. Grâce Temo, elle est originaire de, bon, je dirais, province de l'Équateur, bien qu'elle est le comment morcelé. Nazali, mon mal à l'Équateur, donc à la bonne histoire, il y a un bon monde. Est-ce que la main dans la zawa? Manifestez-vous! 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 Voilà la Zaliawa! Voilà la demande à Paris! Voilà la demande à Paris! Restez mon fille de Papa Temo, qui n'est pas malheureuse avec nous. Papa, ici vous êtes à la vision, nous pressions côté. Merci pour la moine, mais comment on fait ça qui n'a Dieu pour comprendre et permettre à honorer you. Elle est d'abord fille de maman Mopondo Simplice. Je pense que maman Zaliawa. Je pense que maman Zaliawa. Je pense que maman Zaliawa. Non, mais maman a double honneur. Maman a apporté ça un double honneur. Voilà. Maman Mopondo, Teli maman Maboko, voyez-moi cette ressemblance, voyez-moi comment maman ressemble à sa fille, voyez cette maman comment elle est joyeuse, maman elle est heureuse de voir épouser et marier sa fille. Teli maman comme ma casse, voilà, maman famille, maman de Soloni, voilà. Parce qu'à face à Bango, on a une dans le sabo. Félicitations maman. Félicitations, toutes nos félicitations maman. Félicitations maman. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup. Restez-moi. Je pense que Moïbi est déjà. Azali Momo Pandi Sabo. Elle est chroniqueuse et youtubeuse. Elle évolue dans ses activités avec une chaîne YouTube dont elle gère. Elle est la patronne. La chaîne s'appelle Temo Officiel. D'ici là, on a l'exclusivité là-dessus. Mais aussi, Temo
aévoluaka mingi na entrepreneuriat. Azali entreprendre dans le domaine du cinéma, dans le domaine de la vente en ligne, et puis marketing et promotion à l'activité. Comment tenir ma banque au Baninga? Comment tenir ma banque au Baninga? Grâce à monsieur Kalinga, il y a un petit peu de l'osso, mais à avoir fait poisson au Baninga, ça dit, il y a beaucoup. Pour nous, on a fait un poisson au Baninga, à Dieu, voilà. Pour nous, pour nous. Voilà. Grâce à moi, c'est une fille simple, contrairement à ce que va te dire la dignité illustrée à moi, les locaux Coco. Ce qu'on dit pour l'air à pembe, au tient vos salités. Attends, vous devez vous singer, c'est remarquable. Parce que pour l'air à pembe, ça n'a pas caprice. Mais ce qu'on dit pour l'air noir, pas qu'on ait salité. Par contre, les soto, voilà pourquoi les émissions sa couleur préférée, c'est les couleurs noires. Parce que à 6 ans, à Géraka, à Kamouibélé, à Moté Manaï. On met les mamans pour ses grands cœurs. On met les mamans pour ses et tout chuter, grâce à moi, hier, ça a loisir dans les éloges. Et pays à pays, de province à province, de ville à ville, elle adore voyager. Moi je pense que je pense que Makuta dans l'avion. On aurait appris même que la maman aussi surnommé Mtatika avion à défaut. Madame va prendre sa place sous nos applaudissements s'il vous plaît. Présenter ce soir monsieur et madame Pambi. Dorénavant, ma bonne moi Sina Mobali. Voilà. Nous disons comme ça un grand merci à la presse représentée ce soir. Surtout la presse, nous allons vous citer énormément. Alors, madame, s'il vous plaît, dans un qui s'y m'a pas dit la piste, voici le mobile qui va y avoir. Dans un qui s'y facilitez-nous la tâche. Dans un qui s'y va, s'il vous plaît. Chers journalistes et chroniqueurs, dans un nouveau monté Sima. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Veuillez regarder vos places. Comment est la babine? Alors, commencez par la demande de Bobo, le niveau de la Tégo, ainsi que le niveau de la Pandi. Veuillez nous laisser des choses. De la félicité. Alors, je voudrais ici, comme le texte de la soirée, vous passer un message. Ils s'aiment, ils s'adorent. Maintenant, on disait l'avenir ensemble. Alors, pour ce faire, il a présenté le papa Jean-Paul. La maman présente au Bazali, côté ici, Bango, tu peux être maman Bango Makasi. Makasi pour la Bango. Tu peux être maman Bango Makasi. Il y a pas de Bazali n'a vu son awa spécialement pour accompagner ces filles. Alors, on est là-bas. En ce qui concerne ces filles, ceux qui m'ont béni dans le aussi Bango, ça du Bongo. Il y a beaucoup de balles de l'île. Pour éviter la sensibilité, pour bien collaborer avec vos enfants, on va comme Baba la nuit. On solo la rappelle à papa ou à maman. Parce que Baba déjà va s'être prendre le secteur de Wana. À Marie, nous sommes en Azagawa, commencer à bien service Moko. Bah, nous sommes dans la journée, du temps de la yoke. Aujourd'hui, on a fiancé la yoke.
c'est bon. Alors, on doit approcher la photo. Pour filmer nos caméras photo, on doit approcher la photo. Alors, pour réussir, donc, pour réussir dans la protocole, ah, il y a un espace. Pour la répétition. Ils ont mis un sous vos applaudissements, s'il vous plaît. Mon peuple a commis un double péché. Ils m'ont abandonné, moi qui suis une source d'eau vive. Nana mela nani, nana mela Yesu, Koazali, Olingo. Nana mela nani, nana mela Yesu, Yeazali, Olingo. Olingo lokola maya pio na tangwa moi, soko meli ekitisi motema. Olingo lokola maya pio na tangwa moi, soko meli ekitisi motema. Le dernier jour, le grand jour de la fête, Jésus s'est mis debout, s'écria, venez à moi, vous tous qui avez soif, je vous donnerai de l'eau vive, comme nous dit les Écritures. Wanezalaki kolobela biso nkolo e, pona molimo e, yango nde mosungi na biso, na tango pasi. Atili yango mpona baso bakondimela, ye masiya e. Manamela nani e, manamela Yesu basali kolingo. Ata okomi na suka e, mela nkolo, lisungi malamu ezangaka te oho. Baboya nkolo basuka bie, yolilitango, kasi oya ya mikolo, momo ya seko. Bolingo lokola maya pio na tangwa moi, soko meli ekitisi. Olemba nzoto te o, ndeko nanga. Baye nyonso bamona ye, makambo na bango ekongwana. Baye nyonso basima ye, bokono na bango esila. Kasi ngai Yesu, nalingi namona na ngai yo te. Kasi ngai
ekitisanga motema bolingo ekitisanga motema bolingo ekitisanga motema se bolingo Yesu maya malili mai nanga tika na mela Yesu molimo mosantu yango nde mai tika na mela Yesu soki na meli lotoko na bosana makambo yango lobi ekozonga na meli nyamba na bosana makambo yango lobi ekozonga hey yango na meli yo Yesu nanga oyo nde mai na bomoi oyo mwasi mosa mai nyonso eza mai te yasomela solisa ya salo eza kolo Yesu ata yo ekoma ndima okoza mwana na mai ya bomoi oyo ezali kolo Yesu sokomeli ekitisi motema bolingo lokola maya pio na ntango ya moi sokomeli ekitisi motema mai nanga mai nanga mai nanga mai nanga tika na mela Yesu Yesu neliziba mai ya bombo tika na mela Yesu bolingo ekitisanga motema ekitisanga motema eza bolingo ya Jésus-Christ mai na bomo ya komela ya Yesu liziba mai ya bomo bolingo ekitisanga motema bolingo ekitisanga motema bolingo ekitisanga motema se bolingo ya Yesu maya malili mai nanga tika na mela Yesu molimo mosantu yango nde mai tika na mela Yesu soki na meli lotoko na bosana makambo yango lobi ekozonga na meli nyamba na bosana makambo yango lobi ekozonga hey yango na meli yo Yesu nanga oyo nde mai na bomoi oyo mwasi mosamalia ayebaki te oh yes oyo oh yes oyo oh yes oyo oyo nde mai epesaka bomo pour servir table oyo. Puis par la suite, Bakobe Rabiso, c'est leur ordre dans la table Rabiso, de Bolekana pour se servir. Juste après service, on attend Bamari Babolia, de te orienter à caméraman, à shooter, pour pas permettre. Ils sont pas accompagnés Bamari, passe à la tour des tables. Pour vous, DJ une douce musique pour nous accompagner. Pendant que tous avons bon maman, pour te repérer par groupe. Poto leka wa topina. Tokotanga bakombo cela qui demande à ce que ton cité va nommément. Tokobenga ne poto bina. Totala nana va exhiber mieux que l'autre. Totala nana va faire la belle chorégraphie pour l'autre. Mon peuple a commis un double péché. Ils m'ont abandonné, moi qui suis une source d'eau vive. Nana mela nani. Mela Yesu po azali bolingo ngana mela nani ngana mela Yesu ye azali bolingo bolingo lokola maya pio na ntango moi sokomeli ekitisi motema bolingo lokola maya pio na ntango moi sokomeli ekitisi motema ngana mela Yesu azali bolingo ngana mela Yesu azali bolingo bolingo lokola maya pio na ntango moi sokomeli ekitisi motema bolingo lokola maya pio
dernier jour, le grand jour de la fête, Jésus s'est mis debout, s'écria, venez à moi, vous tous qui avez soif, je vous donnerai de l'eau vive, comme nous dit les Écritures. Wanezalaki kolobela biso nkolo e mpona molimo e yango nde mosungi na biso na ntango pasi atili yango mpona baso bakondimela ye masiya e manamela nani e manamela Yesu bazali kolingo ata okomi na suka melankolo lisungi malamu ezangaka te oho baboya nkolo basuka wapie yolilitango kasi oyo ayambi nkolo momo ya seko bolingo lokola mayapio na ntango ya moi sokomeli ekitisi olemba nzoto te ndeko nanga baye nyonso bamona ye makambo na bango ekongwana baye nyonso basima ye bokono na bango esila kasi ngai Yesu nalingi namona na ngai yo te kasi ngai Yesu kosala nga na mbela na ngai manamela nani ye manamela nani mai nyonso eza mai te yakomela solisa ya solo eza nkolo Yesu ata yo ekoma ndima okoza mwana e na mai ya bomoi oyo ezali nkolo Yesu mayapio na ntango ya moi sokomeli ekitisi motema bolingo lokola mayapio na ntango ya moi sokomeli ekitisi mainanga tikanamela Yesu Yesu neliziba mai ya bombo tikanamela Yesu bolingo ekitisanga motema ye ekitisanga motema eza bolingo ya Jésus-Christ mai na bomo ya komela Yesu ya Yesu liziba mai ya bombo tikanamela Yesu bolingo ekitisanga motema mainanga tikanamela Yesu Yesu neliziba mai ya bombo tikanamela Yesu bolingo ekitisanga motema ye ekitisanga motema eza bolingo ya Jésus-Christ mai na bomo ya komela ya Yesu liziba mai ya bombo bolingo ekitisanga motema mainanga tikanamela Yesu Yesu neliziba mai ya bombo Yesu bolingo ekitisanga motema ye ekitisanga motema eza bolingo ya Jésus-Christ mai na bomo ya komela ya Yesu liziba mai ya bombo bolingo ekitisanga motema mainanga Yesu neliziba mai ya bombo bolingo ekitisanga motema ye ekitisanga motema eza bolingo ya Jésus-Christ mai na bomo ya komela ya Yesu liziba mai ya bombo bolingo ekitisanga motema mainanga Yesu neliziba mai ya bombo Yesu Yesu neliziba mai ya bombo mainanga mainanga Yesu neliziba mai ya bombo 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 Yesu n
kitisanga motema mainanga mainanga tikala mela Yesu Yesu neliziba maya bongo tikala mela Yesu bolinga kitisanga motema kitisanga motema eza bolinga Jésus-Christ maina bomo ya komela Yesu ya Yesu liziba maya bomo tikala mela Yesu bolinga kitisanga motema mainanga tikala mela Yesu Yesu neliziba maya bomo tikala mela Yesu bolinga kitisanga motema kitisanga motema eza bolinga Jésus-Christ maina bomo ya komela Yesu ya Yesu liziba maya bomo tikala mela Yesu bolinga kitisanga motema mainanga tikala mela Yesu Yesu neliziba maya bomo tikala mela Yesu bolinga kitisanga motema kitisanga motema eza bolinga Jésus-Christ maina bomo ya komela Yesu ya Yesu liziba maya bomo tikala mela Yesu bolinga kitisanga motema mainanga tikala mela Yesu Yesu neliziba maya bomo tikala mela Yesu bolinga kitisanga motema kitisanga motema eza bolinga Jésus-Christ maina bomo ya komela Yesu ya Yesu liziba maya bomo tikala mela Yesu bolinga kitisanga motema mainanga tikala mela Yesu Yesu neliziba maya bomo tikala mela Yesu bolinga kitisanga motema kitisanga motema eza bolinga Jésus-Christ maina bomo ya komela Yesu ya Yesu liziba maya bomo tikala mela Yesu bolinga kitisanga motema mainanga tikala mela Yesu Yesu neliziba maya bomo tikala mela Yesu bolinga kitisanga motema kitisanga motema eza bolinga Jésus-Christ maina bomo ya komela Yesu ya Yesu liziba maya bomo tikala mela Yesu bolinga kitisanga motema mainanga tikala mela Yesu Yesu neliziba maya bomo tikala mela Yesu bolinga kitisanga motema kitisanga motema eza bolinga Jésus-Christ maina bomo ya komela Yesu ya Yesu liziba maya bomo tikala mela Yesu bolinga kitisanga motema mainanga tikala mela Yesu Yesu neliziba maya bomo tikala mela Yesu bolinga kitisanga motema kitisanga motema eza bolinga Jésus-Christ maina bomo ya komela Yesu ya Yesu liziba maya bomo tikala mela Yesu bolinga kitisanga motema comme nous dit les Écritures wana ezalaki kolobela biso nkolo mpona molimo yango
biso na ntango pasi atili yango mpona baso bakondimela ye masiya ye manamela yesu basali ata komi na suka mela nkolo lisungi malamu ezangaka te oho baboya nkolo basuka bie yolilitango kasi oyo ayambi nkolo momo ya seko bolingo lokola mayapio na ntango ya moi sokomeli ekitisi olemba nzoto te ndeko na nga baye nyonso bamona ye makambo na bango ekongwana baye nyonso basima ye bokono na bango esila kasi ngai yesu nalingi namona na ngai yo te kasi ngai yesu kosala nga na mbela na ngai manamela nani ye manamela nani mai nyonso eza mai te yakomela solisa ya solo eza lolo yesu ata yo ekoma ndima okoza mwana na mai ya bomoi oyo ezali lolo yesu mayapio na ntango ya moi sokomeli ekitisi motema bolingo lokola mayapio na ntango ya moi sokomeli ekitisi mainanga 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 tika na mbela yesu yesu neliziba mai ya bongo tika na mbela yesu bolingo ekitisanga motema ye ekitisanga motema eza bolingo ya jésus christ mai na bomo ya komela yesu ya yesu liziba mai ya bongo tika na mbela yesu bolingo ekitisanga motema bolingo ekitisanga motema bolingo ekitisanga motema se bolingo ya yesu maya malili mai nanga tika na mbela yesu molimo mosantu yango nde mai tika na mbela yesu soki nameli lotoko na bosana makambo yango lobi ekozonga nameli nyamba na bosana makambo yango lobi ekozonga he yango nameli yo yesu nanga oyo nde mai na bomoi oyo mwasi mosamalia ayebaki te o yesu oyo o yesu oyo o yesu oyo oyo nde mai epesaka bomoi Jésus a dit à l'aveugle de se laver, lui-même était baptisé, Moïse a été racheté, l'aveugle il emmène Pharaon, aujourd'hui nous sommes baptisés, tous nos fardeaux sont tombés, Jésus-Christ y est. Hey, bébé, Sprite, oye na mota. Mama na barka. Aïe, Naomi Barcelone, Moutatika Célibat na défaut. C'est un bijou. Ah, t'as un bijou pour qu'elle ait un kingo. Parasite fulani ya
dernier jour, le grand jour de la fête, Jésus s'est mis debout, s'écria, venez à moi, vous tous qui avez soif, je vous donnerai de l'eau vive, comme nous dit les Écritures. Wanezalaki kolobela biso nkolo ye, mpona molimo ye, yango nde mosungi na biso, na tango pasi. Atili yango mpona baso bakondimela, ye masiya ye. Manamela nani ye, manamela Yesu kwasali kolingo. Ata komi na suka ye, melankolo, lisungi malamu ezanga kwate oho. Baboya kolo basuka pie, yalili tango, kasi oya ya mikolo, momo ya seko. Bolingolo kola maya pio na tangwa moi, soko meli ekitisi. Olemba nzoto te o, ndeko nanga. baye nyonso bamona ye makambo na bango ekongwana, baye nyonso basima ye bokono na bango esila, kasi ngai Yesu nalingi namona na ngai yo te, kasi ngai Yesu kosala nga na nzela na ngai yo. Manamela nani ye, manamela nani. Mai nyonso eza mai te, yakomela solisa ya solo eza kolo Yesu. Ata yo ekoma ndima okoza mwana ye na mai ya bomoi, oyo ezali kolo Yesu. Sokomeli ekitisi motema, bolingo lokola maya pio na tango ya moi, sokomeli ekitisi motema. Mai nanga, mai nanga, mai nanga, mai nanga, tika namela Yesu e, Yesu nde liziba mai ya bongo, tika namela Yesu e. Bolingo ekitisanga motema ye, ekitisanga motema. Eza bolingo ya Jésus-Christ, mai na bomo ya komela ye. ya Yesu liziba mai ya bongo, Bolingo ekitisanga motema.